des signaux de télévision. L'homme est simple. José You. Bakishan ma bien. Lié l'image. Dieu est temps pour toutes les choses dans ce monde. Sosola. Sosola. Yeah, yeah, yeah. Sosola. Oh. Bonjour, bonsoir, na bande konyonso oyo. Bazalaka toujours branché na kati ya chaîne na biso Isaac News et Télévision. Na pesi bino nyonso mbote. Ezawa bino José Young, l'homme simple. Na tondi bino botondi. Sosola, il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Likambo na likambo ezaka na ngonga na yango ndeko na ngai. Yango mwaye obeta petolo ezate po likambo na likambo eza na ngonga na yango. Bandeko biso toyaka kaka soki news ezali. Soki news ezate toko yate. Me soki news ezali toza wana pona toya. Pe toya kolobela bandeko oya ngai. Bandeko oyo basepela na Isaac News et Télévision. Bandeko toye lelo koloba ete toza na news. News ezali. News nini oyo ezali? Bozela mwa moke bandeko. News ezali, news nini ezali. Yeah. Donc, news otoye nango awa, ezali ancien footballeur international zambien, Filemon Mulala, bambwa na ye moko ba bomiye. Boko landango ba detail. Na kati emission na biso awa ba detail nyonso oyo tozalaka nango to lukaka biloko nyonso po biso nyonso toyeba eloko nini eleka na mokili tozali sou une information nyoka pe ameli mwana na kati Australie makambo ngo ezaka bongo eloko bokolaka eloko ngo ekotelo lisu esprit yango toye nango. Toyo lobake ya solo vraiment makambo ezo kende ndenge nini. Makambo ndenge ezo kende ndenge nini. Bandeko, oui, bino moko, boyebi makambo ndenge ezalaka. Makambo ezalaka ebele na se na moyi. Totanga nanu foto na wandai kuluka yango wana na chela bino après tokende eloko moko moko na ndoluka foto wana na chela bino soki po wana commentaire wana woyiko cha donc biso nyonso totanga ancien footballeur international africain attaqué et tué par ses propres chiens le bambua babomi Mukolo Nango, de ancien joueur zambien international, Kombone Zali Filemon Mulala, de joueur moko a beta bale makasi na Zambi. Samedi le 10 awa, mbala moko a yebisi mwasa keta la bambwa kote bazaki kuna na sima. Ake kuna bambwa batake ye. Mwane tocha ba video wane zati po yisa batake moko biente. Nani bagolingate. Donc, bambwa batake ye. Esali pasi, esali pe mawa. De bambwa batake jouer na biso yo avec 60 ans d'âge. Babomiye.
Le zambi nenge zabu eza na ko ningana. Be information donc so koti na réseaux sociaux ogomona de somo. Na kozonge la bino na kati ya ba détails nyonso. Bandeko tobokolaka bibwele po na nini? Tobokola bibwele po ezala wana. Tala na basota ba mbwa o ya bokolaka. Tala mbwa o na cheli bino. Yeyu. Tala munoko nae. Yeyu. Soki alete ba mbwa ngo. Ta minoka ba mbwa ngo. Bangoyu. Mbwa ngoyu. Mbwa oyo. Ba kotele spi ba bomie. Bango wana. Ozomon. Mbwa ngo ye wana. Bomoni mbwa ngo. Yeyu. Oyo. Abomi mukolo na ye, abomi ye ko batake ye, babomi ye. Mwa sipe li kote kuna na si, li boso azo ye bate ke, nenge mubale ye bise ki aketa la bambwa, ye pa azo ye ba na ete. Na ebite. Tala sota minoko bambwa oyu. Omoni sota bambwa ngonde ye baza, tala sort. Sota bambwa ngo bango yo. Awa, bota la foto wana. Nenge bazo bomayi. Moko oya pembe oyo kutu. Akangie na kingo. Yepe nande mutu abomaki. Azo ganga. Nana ku intervenu. Nani ku intervenu. Oya kwa ku intervenu. Nani. Moutou azala kite. Eza passe. Ndeko Filemon oyo moulala aza joueur zambien. Ancien joueur zambien penza. Oyo asala pe ba sikse. Binomo boyebi seri ya ba kalusha bwana. Baza promotion moko yeyo. Yewana. Baza promosyo moko na baka lucha bwana wana. De, ba beta ba le penza makasa, beta pe na fidisid, pe afana na fidisid. Mbala moko kaka boye, awute giti wapi, soki wapi, ayebisi mwasi na inalbi, ndeni bambwa, o bambwa bazali. Pe bambwa batake set, tuwa mbwa, ya midelo kaka. Ta bambwa batake. Lo sako na yo biye l'image. To saka na live. Soko moni ndeko. Pourquoi pas opese lo sako. Alobi lo sako l'homme simple. Bandeko. Ndeko mobali. To jouer na biso 60 ans d'âge. A woutegi li banda yebisi mwa sina. Lobi nata la bambwa na sima. A ke na sima kuna. Mwa sine koutou nan wabandi. A alo bakoutou ta. A zo konga kwe spikete. A ke mwona mwobali na koufi bambwa batakeye. Nzoka. Mwa sine pe mwa yapousa na plas wane ezate. Ne bambwa bazo takeye. Mwa sa zo ganga. Mwa eto cha video ezati. Tala miso bambwa ngonde ba melaba kwiti. So epe wazaki na nzalai. Tango ba moni. Jouer na biso moko boye. Joko na biso. Oyo abeta ne bale na ye. Afanda ne kimia ti azela. Nzamba benga ye. Ayo kufali wa moko boye. Ah. Pona ka boko la ki bambwa. Pona boko la ki bambwa. Bambwa na. Azwa ki bango mike. Bambwa ba koli. Toto mwona dernema awa mbwa ale li kosh. Li kosh. Li kosh ya mwana kote ya. Ya nini ya mbinza kuna. Nakini. Basota bambwa ngo bango yeyo. Tala minoko na mwondenge zali.
boso moun. Bambwa ma bey, soki ba ananzala ko pousa na wanate, agoli ayu. Tala, tala mouno kwa mbwa. Botala bino moko. Botala bino moko. Mouno kwa mbwa. Awa, azope alati seka bagata na shene mounene. Awa, mbwa soki pa zangi na nzala. Wana akanga kie penza na kingo. Anse jowe na biso a kekabo. Ba radio za ya ko yinda, patu. Ba alobe la kombo na e. Ndenge, ba mbwa ba le ekabo. Mande ko biloko wa woboko loyo, eza makambo ebele. Bon, neti ba sote ya bambwa uyu. Po to, to ebike na kongo ba tupe ba omole na mabambwa. Neti sote ya bambwa uyu. Bando boko, soki nga penza. Yangwa mwona atana ba fi disidi wana. Soko simbi mbwa, uza problema. Pe mundele, yo simba mbwa na ye. Eh. Ana vale gole kayo mutu. Mundeli. Bambwa na bango mwayoko yuko simbe zati. Ndeko partaje video. Abonnez-vous. Like video. L'homme simple tindibino. Bo like, bo partaje. On ensemble. Bama solo otozo beta. Tina yako somba mwa bo kole pona nini. Neti bambwa uta mbwa munoko. Mbwa munoko boye vraiment. Yangwa kangake na kingo mobala azo sota, azo ganga, azo lela. Nana kopusa na place wana. Ba video ezali ndeko mwaye na chango ezati. Rembwa. Abomi. Filemo. Mulala kakaboyi. Pona nini po abokola abo asomba bango mike alesa bango do tokoyiko lobake nenga geno tala bango po utaki libanda ebisi mwasi nike nazo balukana sima na tala bambo kota zo balukana sima kuna bambo ba kache mbala moko kutu akanye na kingo yango bozomo na foto yo azo bunda zo ganga. Azo ganga lobi nana koyo kosunga ngai. Nani ye wana tala bambwa nenge bazo lea yi. Tala bambwa nenge babumi. Moko akange na kingo. Yo mutozo la nanga soko zana posa video na kotinde lo video. Mengai mwena chango ezate. Mwena chango ezate. Ozo mon. Be nyama bambwa misatu. Bakangi mukolo nango oya boko la bango alesa bango asomba bango mike babomi. Ezaka na seri moko boye. Toza kote mona papa mobo. Fami moko boye to ebani na banae. Papa na pando boko la mwa. Mwa na swaka mutu musuta swaka ka bango. Abanda ko swa papa. Ayo ko swa mama. Ayo ko swa mwa na bango aliboso. Ayoko somo wana mwa suka. Mbala moko, papa wana fanda lobi, no. Ewe komoleka. Ba pieja mbwa wana, ba kitisele li banga era lalaki, mbwa na koganga vertige, mbwa sali vertige, papa, pre, bui mbwa kwei. Po ba simbela ke penza li banga ba lobi, oso ki biso to rateye. Nenga aswa kabiso aswa biso. Ba betye libanga penza mbwa akeya iti akwe. Po mbwa mbwa zaka muneni. To ando benge usku. De ando so batumisu ya libanda te. Aswa yaka afami wana. Papa alobi, oyu, makambo eza problem. Ifuka nato bumai. Bandeku. Yo boko la kambwa pona nini? To bibwelo yo boko la pona nini? Hein? Talande ko oyo ya mobali, joueur ancien joueur na biso zambienne, a sala sikse partout. Mais lelo batu babomie banani bambwa.
bambwande mutu babomiye. Bien la lobi mwa mwa za diabolo. Oui, po bambwa bakangi yo mutu wana posa olo balome simple tinde langa video numéro nanga eza wana ezo leka na kotinde lo video mwona ndenge bambwa ndenge bazo lia mutu ndenge bazo boma mutu mutu azo gange intervention ezate po ezangi na simanda. En réalité, netinga na linga pena bon aza eloko nzambe akeli mais nga penza ke o mutu mwa ebisanga ke bokolaka eza bablo mo boye eyelangati ko bokolaka ko salaka bodo ngana okukati yana bato bakukana bango me petit ni so yo gaga pe ngana posa na somba mbo ah osa na mbo ni ah, nzambe na ngai. Tala bambwa ndenge bazoli ya mutu. Kelko sambwa de jouer mutu aza renomé boye. Boko soki bokoti nani ya allô? Allô? Bonjour. Oui, maman. Oui, dans un direct. Pose en direct déjà. Oui, bamboa, ba bomie. Ba bomie penza, aze ya kokufa. Ba atake kaka boye, mingi ba zara so ba zana ba, na ba famine so ba jeti ndi ba ataka. Bon, ayebi si mwasi na yeke, alobi awutaki libanda, ayebi si mwasi ni alobi ke, nata la bambwa kote bazali. Tango abaluki na sima, bon, mwasi po basomi bango mike, bazagi misato, bambwa ba koli de jan. Siko yo tangu ba abaluki na simakuna onde bambo bando zela ye batake ye. Moko asimye ne lamba. Moko asimye bo ale bakwe isi ye. Oya pembe ozo mona wana ne kran. Akange na kingo. Mususu siko ya komiko swaye tusa. Ti er bazo. Bazo ya komona deja isa kufaki. De soko tali ba journal nyonso ya Zambi. Partout po aza. Joueur moko a beta bale azana 60 ans a beta bale makasi na Zambi série ya Kalusha bwana donc azawana a beta makasi penza mais lelo akeka boye bambwa baleyi baleyi babomi donc ezaki na simanda ko webika banda ko bambwa mingi batongila bango na simanda ko te ya c'est ça. La... De... Vraiment. Et c'est le coup tout n'importe quoi. Monsieur Sopé, Tozolo Bela, Yamboa, ceux qui t'ont Yamboa, quand en Australie, na Bissouawa, moi n'a pas bamélié na Nyoka. Wana na na kotite. Ah, baboko la Nyoka. Ya, wana na na kotite. Nasi sa, oh ya, pe deuxième histoire, pe ya, ba histoire mi balé. Okay. Ya. Merci beaucoup. Olobi, olobi komo nani? Forgiveness. Ok. Yo pe oza mutu ba, oza mutu a réseaux sociaux. Oui, oui. Naza pe na YouTube. Na s'abonner pour na chaîne na yo. Omo na F Tamont. Ah, ok. Nga pe na wo s'abonner. Tala kaka. D'accord, merci. Ya, merci. Toland. Bandeko benga omoni mama business a bengi awa boyoki. Ochape commentaire na yo otu na pe ezalaka pe bien et encourage abiso ochape commentaire kuno o like et ça les lengi et ça la bien biso to yakate oh histoire moko boye boye non
kota na news Afrique du Sud, news ya Zambie, okomona lisolo onazo bete la bino. Filemon Moulala kombo na ye, père yabana, aza père de famille, akufi na 60 ans, abeta ba le makasi na équipe nationale, partout ti na Afrique du Sud pa beta, abeta pe na équipe na bon, équipe na bongo ya Zambie, ba club, abeta pe club moko ya nini ya Afrique du Sud, lelo afana na Afrique du Sud, me bambo oya boko laka, ba ngoye yo na tcheli bino na photo, nde batu, ba leye, ba bomi. Ozomo. Bango nde mutu ba bomi. Tuedi ke, liwa mutu a desida izanzam. Me ifo peto mike bisa kabandiko. Ngala mona batu, bambuwa wana mingi batu ba mesa na mingi na mindeli. Selongai. Na moni mutu a bengi. Ah. Ozomo. De ndeko. Akei kaka boye. Likolo ya nini. Ya bato ya, ya bibuelo ya boku laka. Ozana lina. Bonjour. Tous en direct. Vous avez ça l'intervention. Tout bien, Nga. Vous avez ça l'intervention. Ok. Mokil Mobimbezo Landayo. Bambo ba suis joueur. Lelo joueur en Akufi. Akufi na 60 ans. Asombi bango mike. Misatu, basota bambwa o na lakisi bino bango yeyo, zela na chela bino, na chela yo oyo. Omoni mbwa ngo, o wana tango omona, basota wana misatu. Suko tango bakoli, yango suko yo, ba, awuti libanda yebisi mwasineke, natala bambwa, na yebite soye bambwa, babandeko kane la yeke, ju uneza aki wana, moko akangi na pantalon, na se moko bo yebi kaka, bambwa, ata bambwa otomona soki mbwa kangiyo okokendeta donc era baluki na simanda ku kote bambwa ngo bafanda kale bakange bakoyise moko akange na misu na nini ona na kingo moko azo soye tu bayo kute deja akufi me abande ko ganga video ezali soko na posa na tindelo video omona ndenge makamunyoso eleki me moeto chango awa ezati. Libosso zo yo kate. Beba ya ko intervenir. Mais, selon la vidéo wana, selon ba police nenge ba lobby, la police nenge lobby, et lobby ke, ba moutwa mona ki a filmé, mais moya pousa na wana teye pa banga ki. Po de gens, nenge deja ba mwana ba taka ke bongo, so ki moutu mousu so ya wana seke, angoko tape na me, angoko mape victime. Kobanga boko la pe biloko bango eloko boko li moko abalu ke li abomi li susuma na moni za spirituel vraiment spirituel ba bi esprit kote ki na kati ya bambwa e agir et sali musale de la processal comme na ni ba muta kufa vraiment mokili makam mokili makam. Merci beaucoup soko ko pesa batu ba bonne fête pour na nécessité. Merci. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Ndeko. Merci, bye. Ndeko, yo ozawana, ozomona makambu batu bazolo ba mawa mawa. Eza mawa, ozue loko, omonika bana bambwa ngonde bazalaka. Oboko li bango ti bako li bambwa ngonzo kando zo boko la kukufa na yo. Ozo moun. Ozo moun.
tokozonga na bambwa ba photo yango yo na cheli bino nyonso oyo photo ya katikati awa eza photo oyo bambwa batakaki yango yango awa batakaki basota bambwa yango bango wana ndeko na partager video bambwa modelo botala bambwa yango miss onde ba meli wano mutame onde ba meli drok tala tala miso na tala minoko na bango bozo mon bambwa mabe bango baliaki mwana mobali li coche mwana moko li coche kote ya ya nini wana basota bambwa oyo ba bulldog oyo ba, ba eh soko kote bambwa ba suspect mais mindele balinga bango fort de ko sakana te tala tala minoko na bango awa suka uti ko lea tala suka azo pema osomon tolo mwana no na lisolo wana na Australie libota moko boye eboko la kanyoka bazwa nyoka ya muke baboko la kae bachaka yo wana nyoka zokola azokola azokola nyoka koma munene azana bango wana pa pe na boyebisa bino lolo moko na Australie babomaka nyoka te me banyoka bazebele tina banda me ata okangyo go bomete ata monyo go bomete soko monye benga bato yo ba soyi ba benga bango banani ba yako balungula e yo ko boma eti soko bomyo za na problem soko bato wana balobi basomba mwa bamona grâce ya nyoka wana za kitoko tusa bachaye place wana nyoka kola koma mulai na ndako bango soko babota ki mwana mwana pa koma pusa nyoka sakana nena mwana nyoka za wana mwana mwa lingi mwana mwana pa sakana na nyoka ka bongo talaka mwana soko azonguma abanga ne lokoti ba deux jours passés nyoka meli mwana pona nina meli mwana ba mama bazagi na confiance ba bi ke nyoka toujours basakana na mwana bazwaki mwana ba alalaki ba chena mbetu na enenga azalaka ba bimili banda ba bi ba matana coin ba bi mana porte tang ba bimi na porte ndo nzoka nde jour wango ezaki o jour nyoka lobaki ke azo lakisa bango ba alakisa bango film ba yo penza komona nyoka na se libu mwe vimbi me o nyoko libu mwe vimbi bwendeni batala mwana mwana zati nyoka zo tala bango kabwe panike ebandi nyoka meli mwana oyo asakana kanae ba mama na papa ba parana ye bazagi na confiance ga nyoka kosala nani me nyoka ngo bazoe mutie balandaki ras po mindele na ye bate soki nza basala bango ndenge nini po mindele bafandi na nature bafandi baluka biloko yo mindele baluka na mango te opese li nini omutuka nini no mundele ko yele flair fleur moko bo koyele mwa libanga mo we ba dessina mzamba chamwa a décorer libanga ngo mundela osepela bango pe walanda ki race ya nyoka wana ndenge nzamba kele a dessina ye babito zo eto bokola nzoka nde azo bazo bokola eskata bino moko to ke ne pa to son eso mutu penda ko bokola akoboko na nyoka na ndako na mutu akoboko na nyoka na ndaku nai neti ngabwe na banga na nyoka ngai de deja so ina ibike na ndaku no wana nyoka za na oyate na oyana ngati o kuto zote na nyoka na vid na filme mezo bangi sayo wande wana seksa bino Naibi ke mutu nyo susa mwona mwa video angu. Video o ezalaka
ofongoli boye ofongoli ozo fongola neti nini boye ale nyoka bimi boye oyebi video ana maliboso na mona ngo e panzanga mutema na ebite pourquoi esa melanga bungu Naebi boyebi video ona lobo boyebi video ezala ke ofongoli kaka boyale tango zo fongo mambala moko nyoka bimi obi ngana mono ndeke nyoka bimelinga si place bongo oyo ozo boko na nyoka ngona ndo mone chaque jour na yate na koyate bango bando boko na nyoka nyoka le bango mwana ameli bango mwana Pende nga zana, bako ki ko simba ete, bako ki pe ko boma ete. Ifo benga bato yo, so ki ba benga bango ba nyoka meni, so ki ba nani, ba bengi bango, ba ye ko sala ki, ba ya ko sala, ba ya ko sala, ko longona nyoka wana, ba sala nyoka operasyon, apre ba bimisa, mwana. Mwana deja kufi, na Australi, Histoire vraie. Yango boboko la biloko yango boboko la ndengeni. Nga penza, non. Pardon. Eh. Mouto aki a lobe a boko la mona lion. Oza normal. Hein? Oke son ma penza mona lion ko ozo boko la e. Ata kutu nyoka wana. Eske mutu peno? Eh! Bande. Wanga go sala ngote? Na go sala ngote tamuki. Pona nga. Na ebite batu msuso. Bako boko la lion. Bako boko la nyoka. Nga na sala ngote. Bande ku. Tozongi sukoyo na joko na biso oyo atiki biso banyoka oyo basuye bambwa basuye pe ba bomie yeyo Filemon Mulala akei banani ba bomie yango nalobake loko moko salaka malamu po on sait jamais Il y a un temps pour toutes les choses dans ce monde. Chaque chose a son temps. Donne-toi na yo. Nanzembo ya sosola na lobi nini. Na lobi mokile yango ya yote. Ochaga ngo na mutu po na nini. Omatisaka ngo po na nini. Mokilo ya yote. Sosola. Vanité de vanité. Azaki tan wazo ya batu bazo boy melelo banani bakitisie bato ya babibuelo ya sombaki abokola pe bon toke ne pai bambwa neta mudelo ozoke muke pe bambwa elenge mwanga na monaka bato babokola mbwa soki ba ya miki neta munene boko sana na yini ya muneda mudelo tala non munoko deja ndenge zabu etanga mai ebele place nyoso andoya azo tanga eloka ba mai osa nenini pe aondole bele tamsunde bazakiana bazakina nzala to bazakina retago pesa mo biloko yango ba koti kaka boyale bango misato bakanelie vraiment zambie eza ya kuningana Zambi ezana mawa. Ba perde mutu moko munene. Hein? Eza lokola kabongo na bango kabongo ngoyi na bango. Bosomo, lokola Santos na bango. Mbwa abomi. Ba mbwa babomi. Ba kweise lokola age pe babomi. Nde komo kilo ko bete la moto lote. Allô?
Bonjour, papa. Ezolo ba français ou bien anglais? Ezolo ba elega na munogo bawana na lingala. Oh na lingala, OK. Na kan chezo leka na anglais ou na français. C'est bon. Vous êtes déjà en direct. Oui, batunyo so bazola ndo mokilmo bimba. Ah, c'est bon. Ngana na tala ka masolo eleki wana vraiment ja na monika ninge joueur wana bazoli ay na poa, je sais pas, ezala ki nini. Akinaiko, sala nini? Qu'est-ce que j'ai situation ngana ba histoire ango jande. Bon. Ye mokonde mukolo bambwa. Aboko la bambwa, somba bambwa, omoni nige bambwa oyo no mama bateka bango, bateka moko temi balete, asomba bango misatu. Abandi na bango mike, aboko li bango, ti bako mibwe. Sikoyo, le samedi, oh le 10, samedi oto le kangana yo, le loto sa, bino bosa jouni. Mardit. Mardi. Ah, c'est samedi, a outi libanda, aye, a ebisi madame neke nata la bambwa. Tango azo kende kota bambwa, bwa fongoli bambwa, ta la bango, bwe bambwa bango misato ba tombo keli, nini, yango moni na cheli bino foto, nasi, sogi okozala, nini nati ndelo video, mwen nata video ezate, po eza violence mwa makasi, go kanga video. Donc, nagotin de lo video, omoni pena bambwa ba ye ba take ye bango misatu, ba bandi penza ku moko akangi na kingo, moko akangi na pantalo, koto na makolo, moko na libumu, donc, ba kangi a bandi ko ganga, mutupe amoni a filme, me mwayako ma place wana ezate, me mwasi na ye na ba na liboso, kona pe bazo ye ba evenema angoti. Ozo mona nenge zalaki? Sauvage. Bon, ndenge ba komi mikolo boy. Webika atala ba mitu na bango na si ozolanda. Mitu na ba bulando ki o ba mitu za ka minene wana minoko pe minene. Yeah. Oui, ba bulldog. Yeah. Ba bulldog wana tala motu munene. Wena yeah. Moni wana. Yeah. Epi na moni foto mususu wazo ba finye na kingo. Yango wana. Bango yoyo. Tane ba kangi. Bango yoyo. Ba foto ezale bele awa. Yango wana. Be, bango ba sort na ngo, bango wana, otozomona. Donc, eza pasi na mawa. Donc, bato, bon, ngana ebite, neti bambwa ya mike oyu. Ek bazaka, mike nde bazake lengi. Me, soki ba komi neti mikolo, bando, boko wela bango tisuko, pona nino, mo otika bango. Ba, okaba bango, ba kena bango, to boma bango, tasuko ba bumi, jouer buyi. De, Zambia internet, nyoso ba rezo nyoso ba zo bilaka le kamboyo uzomo antuka jale ga mama wa merci pour na ba éclaircissement na yo pisi donc mana mona ki ka ma image me na ba itelo ni ni koma ki me na bi ke bambona ba bulldog ba za la très sauvage parce que bambona originellement ba za ba moi hybride et za ba moi ba sangisa ba race déjà bambwa mo basangi ça ba race na ba ours na ba ni ba tout ba ça ba bulldog wana c'est une race moko très très dangereux et puis pour nani ko za na ba ngomi ça tout bon c'est là on ta moko mi balé mi ça tout ba ko ça elo rébellion elo wana komi wana donc vraiment mon toi na kufi donc déjà pas si perdre à mon tout donc ko bambwa ba ça na bon il faut pas pour ma bango oh ya la police ya ki ezui bango baza sukoyo na la police sukoyo bache bembe na mok. Mais il faut pas bon bambo wana. Parce qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Soit bazan a rage, ou bien bambo on va bélu du boma. Comment est-ce que beaucoup balouke la maître na bino bon ouvre? Vraiment. Net ba misu tomo na bambo a mwa penza. So yi ba yi se zonga na ndako na kimia. Zongi ndako na kimia. Pe ba sorti na bambo ka oyu. Ka ya biso kuna. Na mwono onde bambo wangu ba yoke la gami. Ndele ya wana yake zon mananga. Bayo que la mindele biso yo que la biso te tonde. Bon, au moins le point c'est que mbwa azaka nyama. Un jour au baluki la raka. Vraiment. Mais le problème là ba race wana kané na ocho lo ba race wana c'est une race hybride. Les races au original au bazaba mbwa ba sangisa ba race kané ngi mindele ba nyosa ba expérience na bango. Ba juso ki ours ba couple so ki na nyama nini na tu ba sangisa na mbwa et bimisi race wana ya mutu munene wana. Ndesi ko ya mwa ko mawati.
bazana moi sauvagerie wana ya zamba. Donc ce ne sont pas des mbwa originales, vena ya original, qui les a pas mix, pas hybride. Et à moi, bas résultat, n'a moi ya moi là. Vraiment. Ah, merci beaucoup Ndeko na ngai na moni oza South Africa na sepel ming pon appel na Cape Town na ebi Cape Town en tout cas en Australie hein et Nouvelle-Zélande oh OK New Zealand oza wapi oza na Charlotte oza côté ni Charlotte est en États-Unis Charlotte oza na Christchurch Christchurch te ngana Christchurch te ngana za côté ya Parmis North. Yosuko yebi ba grand chef wana pwani. Oza na mutu. Oza na kompani moko boye ya Australie, na sala na Qantas, na teso yebi Qantas. Ya na yebi Qantas. Ba Perth, ba Melbourne. Ah, oh, okay. Sydney. Oh, yeah. Lungata, ba Gold Coast. Oh, yeah. Na comprendre. De tellement sala ki ezaga rayon. Na ngaza na Sydney. Oh, yeah. Okay. Non, c'est pas le mingi, on a vraiment on ensemble. Merci beaucoup. Si vous avez un Michel, vous avez un lien, vous avez un lien, vous avez un lien. Oh, ok. Et lien, pende bandagoya wana penza et koufelite. L'homme est simple, zapon abino nyo. Son apena zamo na sid, mais tu sautas déjà on ensemble. Ah, ils sont là en Australie. En tout cas, merci beaucoup, Ndegonangai. L'homme simple. Ok. Merci beaucoup. Bye. De konangai on ensemble yango tozo lobake on ensemble pona nini toza wana pona opesa pe commentaire tala bambo omoni kutu ndeko yo ayo bimisela biso ke ba mbwa moko de ba eza mix tabilongi na bango taba tala bilongi mbwa mo bimonda azana quit ozomona ba mbwa nde bana quit ozomona bilongi hein moni bilongi na bango tala atabi no munde hein open ambo akangi openza na lokolo olongola nini olongwa ndenge nini mbo ya modelo akangi o bru olongwa ndeni boye ba pe ba biloka ubokola eh mbo akomi da munene boye ozala na eka na ndako akomi deja somo a commis déjà somme. Ah, non. Si ko joueur a ke kakaboué, bande konangai. Joueur a ke kakaboué. Ma watro. Ah, to salanin. Biso bato mouki tolo ba ke. Nzambe moutwa desidaka le kamounos. Circonstance nyonso ya kokufa nzambe mutu a disidaka ndeko na ngai taba sota bambwa ngo yeyo omoni mwango monde baza bango ba sota bambwa ngo bango pe na Kongo baliaki likosha ya mwana kala mingi to sala likamwambwa ngo awa emisio eza na kati awa soko landi ya mbwa akilongolaki mwana likoshi nyonso ale yango. Siko babilo kwa bongo yo boku la kabambo ya modele wana pona nini mbadi okay ezalaki bino yangai ndeko l'homme simple ndeko na bino ayaki kolobela bino makambo ancien footballeur nani joueur international zambien Filamo Mulala mbwa na ye moko abomi joueur oyo asala kombo internationalement donc tolobani nzambe mutu apesaki pe nzambe mutu azwi kuna na Australie mbwa nani libota eboko la kanyoka nyoka asui mwana ameli mwana bomi mwana. Confiance ba mona mbwa sala na kana mwana jua suka ba atali nyoka jereka lokola ba parane ba ketika na lia elelo
bandeko babilo musu bosala ngo masekite ezaki wabino José yunga l'homme simple bo partager vidéo on est ensemble bien l'image lo sako na yo mama Karine Lota la patrona Mifi Kabelo na katia mikili na Paris wana wana posa Kabelo senganga nini ba Kabelo a bien eza wana Mifi Kabelo tunangai na peso numero na ye Mifi Kabelo aza wana ateka ba Kabelo original na minute okuto na ye bisabino aza na kati ya enda ke somba pinza ba Kabelo original ye alobaki ya ye za synthétique te le baka belo pinza normal lo sako na yo radio lo kole fisto pelende papa Sedek lo sako na yo la patrona Karine Luta pe sponsor numéro 1 mama Rose na pe simbote na Sifa na kati ya Dubai lo sako na yo na komi na nga na suka ndeko na ngai to yaga na information oyo to zwa ki to pesibino bo partager lenga video bo tambo sango bo yebi sabat ko boko la mbwe za nango mabete me bo yeba sorti ni boko la ba mbwe ya nikiane so ya koli tika ya kende so ki wapi so yo ke tike wapi oke tika yi Osomon so ke tike wapi so poko te kaye o te kiye ke bambwa modela boye basa nakana ndako oyo eza koluka ba problem te oyo problem o koluka kutu te yango ekomi merci beaucoup isak news er television l'homme simple José you partition na mabian ni eleman il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Sosola. Sosola.